Oh, barbecue et zalaki awa grill le master azalaki wana yende mta simbi makambo mikolo Santiago to bosani pete yende Didier Malewa Shungura yende a organizaki eloko oyo alors bandeko bayaki wana ko soutenir ko yape ko lia mo eloko ya mungwa mwantaba ya moto marque ya bamboka bazolamba bazo lia, bazo mela. Donc, et ça la rappe bien ma kasi. Pour na mitou na biso, boyebi combien de fois, to zala kawana moussala, ba courrier, ba makambwe bele bele na poto, ba malini, peto outi na maladi, oye zaki ke biso nyoso, to lata ba maske. Mais na minuto yo, nzamba salingolo mwa mpepe wana ekenda no bisika bizangi bana na bato po biso bana na bato tozwa kimia na minute au moins kimia koti na yango Didier Malewa Shungura Didier Shungura na kati ya Aren alobena otika bandeko na nga bongote en tout cas il faut ba ya grill le master pe akweya poto koka ko kanisa bamboka na biso kote to uta bandeko ebele bazanga nga milia batamangala ti anga maramwana nga ite isa nango probleme ti me soki lelo kufi batamangala ngo peka mbaya olila yo ndeko nanga banga AVC ndeko nanga banga kodoka na poto soko moni ba place ya boyaka olie na yo likambo na mutu ti olie na yo mo loko na yo ya moto omeli moi et waka na yo ya pio oyoki moi ba munenge le kana mukili par rapport ya bande ko na biso ya mangala fone otali tali ba vrai jo tali tali ba vrai chéri yo pe tant que vrai chéri ou bien vrai jo oyé wana sangana na baninga munoko na yo kanga gentil kakande elekela okozala na ona problème na mototi en tout cas eleka ki kitoko makasi ndenge bozomona kaka wana bokolo bapona nini Sandra la grande ne chokola chokola ngana chokoli chokoli pona nini pona place onyonso miziki oyezalaki awa bafle oyezalaki awa bandeko nanga ezaki na kokanga matoi siko ezali na banzembo ya bato droit d'auteur nde makambo pona kochango na YouTube yango na bomoni ke nalingi etikala bongo te tolongola son nyonso ngai molobeli na bino Sandra la grande de makambo toujours tranquillement tranquille lokwa nzamba pesanga mungongo pesa indusa na expliquer nanu bandeko musu ba omona nga yango likambo nini yango bandeko bazo simbatika simbatika kuna ezali nde grill nde tolobana ki allemand ezali barbecue ezala ki ya koinda tozala na ba crevette tozali na ba mbisi e makayabu e ba nini bele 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 en tout cas to se retrouva ki vraiment na yango na tiela bino na no mwa miziki kote oyo miziki ezalaki mwa kolobana tika nanu na tiela bino mwa miziki nde siko toleka totala ngai na bino ndenge barbecue ya Aren et pa ya Didier Malewa Shungura ndenge elekaki en tout cas kitoko trop ba mes amours toleka ndenge pe tozo savourer taba ya grill le master Santiago vraiment nenge kana lubaka to tala tala to mona mona to sepela sepela oyete orate okoma ki wana te en tout cas o perdra ki vraiment et lo komwa ki toko ayayayayayayaya e inda kamabe ça va inda ça va chauffer vedi ndo kalenga nga classe meza ya kobeba
nenge na lobaka pe ozo tala bilili ko zanga pe te ko s'abonner na Sandra la grande news to tchana moi musique ya Sandra la grande news hein? Moi son ya Sandra la grande news po ya biso eza na ngona droit d'auteur te na yango ba okoka okanga yo YouTube te YouTube na yo e ko zo problème te so zo sala ba mamabu so ko tiki ba nzembo batu en tout cas oko ume la te ko lela YouTube oy donc yango moni to sala bongo eza te batu musuba ba na eloko eza ki boye ye yeah. Aolo baloba toko ya ko tika ba son ya batu mususu mutu muso mona ba ndo tonga mutu mutu muso mona ba ndo ba likamoko ya malamu ti Muninga zaki na ndaku ayo kiyo alobaki ni na yoka kiyo bola ndana video ya Intel alobai kutuboy en tout cas wana ne sotoninga tolongola polemiki yango miziki il faut ezala soki miziki ezate marambo bat baolo baloba wana ezana ngona impact vraiment vraiment te ezana ngo bien mais impact vraiment ya gravité po tolobara lobara surtout soki loenge bato belé bato pe baomela baolia monokope e beta kalibaku. Mulda, vinda gye. Ye. Osko lesa manangulu na crevette. Eh, ngulu kaka. Nangulu, eh? Ye, na ba legume na ngulu. Patata. Osko sambala e lesa mana. Patata portuguesa. Nangulu. Asa sikoyo, oyo batata henda portugais ezali ya ba portugais ndena no ba grill master ya kenda tu grill master ya kenda tu bomona basani en tout cas kitoko tro ye asala kaka grill master ya ba okamwa ba plat o ndengo betela ngo Ba tu ni soko ye ko lango wapi? Bon, ça là que ça là ba japonais yango yo. Ça ba Japon. Donc il a domaine dans la salle. Ah bon. Boyo ki yango a donc ya ye. Et ça que ya zo se kana ye. Attangela. Attangela ki yango. Aye likolo ke ayogi tsunga ntaba. Ayogi tsunga ntaba. A mon ivne vene mandenge zo leke la donc kitoko kitoko mbila kuta ko master na zo ligola tsunga ntaba grill master ezo inda mabe na Kennedy Park na Arène oyeto raté donc ok donc ah bon rapide suite effet ouais en tout cas en tout cas en tout cas Toko trop bozo mona ndenge zo leka plein na bisimino bozo ibete tant ezaki mo mobulu me bato ba se débarquer po ba ebike grill le master en kuya autrement dit Santiago e ina mabe donc oyeto raté mais bisimino kalami te tango aussi ça ba crevette bezo kitawa on a madame de Liège Kitoko trop. Mon boss. André Kazai, mon boss, avec Aimé Voka, Nakataba Aren, moi Sanzela Lino. Tozana Bimage, Yves Mavambo, avec Tio, Ti Miguel. Oh merde, moi ça Pemba Tika, Atika Pemena Defo. Oh Nino, Angolo. Mbisi ya. Ah, donc les gens ne
Poule spéciale avec pomme de terre, bambala au bon mona qui on a pomme de terre, na salade, bah sangis, bah autre mbango mbalamo. Ouais, ça m'en va y'a pas na. Et ina ma bébé, bon mona bah sauce à mystique. Chez grill et master ande makam, grill et master, Yo ke loko yo. Et ina ma bébé. Donc mbala pe nana ngulu na salade ba sangisi ba okale ngonsi ke lumu ya boy bonjour kimike lo poto ko mona ka ba bitu ba mbi si asi si donc des fois tu mona la moi moi voilà pour moi c'est go te ko ya ngaka ka semble tika La grande news, Eugène Mavambu, Yayamba, Migue Yayamba. Tout ça, Wenge. Tout ça, Wenge. Bandalungo et Ganga. Tout le monde qui l'a télé. En tout cas, allo, Bandalungo, allo, Yaya, Yaya, Mba, allo, Banin, Yaya, manana mange adorable. Maman Martine, choco frappa. Maman Martine, même de Simbi, ma femme solo. Kilo Mboko, kilo Aren. Kilo Aren, hein? Kilo Aren. Kilo Aren. Kilo Aren. Kilo Aren. Ma kilo, ma kilo. Oh, Karine. Ma Karine, lobini. Yonde mo kangisu ki amboko na yoki sam. Kotonga. Si je suis là. Mama nanga ye boyoki. O suki, o sile, o elamba ye. En tout cas. Avec maman Martine, non, maman Martine. Kilo Aren. Kilo Aren. Kilo Aren. Maman Martha. Avec Aline de Berlin. Aline de Berlin. Balalidi. Mokolo chen,
Aïe, maman a grillé les agilicam. Grande, aïe. Sandra la grande news, aïe. Ebele, na ena ba news, ebele, na ebe na ba information, ebele. Na ebe na loupe, ebele, bande konanga. Bo s'abonner, bo liker, bo commenter. Na moni ba dadi, ba zage na dadi à Leverkusen, merci. Ye moko grillé master. Thiago, Santiago, tout le monde a Kadé, tout le monde a Hervé, tout le monde a Dani de Colonne, tout le monde a Bandeko, belé, belé, bazagana, bo s'abonner, bo liker, bo commenter, Nadia Love, Enéji Nzembani, Niko Zingakouvu, Nicia de la Grâce, Bangona Sorazaï, tu as une Inda Kimabe, Yemoko Maman Martine, Nakata Are. Il y a peu présence na ezagana vie lui et moté mama Marie en tout cas kitoko ndeko to saka ti butwa wa ezo inda ezo chauffer ça va inda ça va chauffer vedi ndoka lenga nga classe mais ça ko beba to se la sko yo yango na e to saka ka grille master de ma cam. Grille master de ma cam. Tiens, oh, si quoi, ça angouloute, et ça peine tabate, et ça se quoi, d'endor retourne, maman. Bazou, wapi. Donc, ça va, inda, ça va chauffer, védine, donc, allez, nganga, classe mes arbres. Yango, tu as continué. Yemo de Liège. De Liège, moi, ça pème. Atika. Atika, couleur na défaut. Mais là, tu vas voir qu'il y a bon, mon ami. Quand on est dans le bas, tu. Yoka! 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 Grille le vaste de la cambo, mon yango. Sandra la grande à cause, ok? Yangwana di. Aboye te bando ki. Tolia kaka. Malia kaka la grande. Tolia kaka. Tolia kaka. Barine à kaka. Pas maman Rosa. Pas maman Rosa, pas c'est ma mireille. Maman, avant, c'est bien qu'il n'y a pas qu'il y a un paquet, on a bise. Côté.